que tu au moins que na RDC au moins na mwana ba 8 ans 10 ans ba papa ba kufa te baza ba ni orphelin bana ba kota na nzela ko lukota bana ba saki na mikongo ko lukota ba manzanza oko dame damas bien na sano tiki bando boso no kisuka maboko moni pecha bendi sa na fini ake pezango na olo bano poina kisaso ba mona lutu ba gumbi Herma TV, la chaîne idéale. Soko lingo resi na Congo bima ridicule na makanisi ba mono zoba simo bando mona mbongo. OK. Soko le même ma Congo na logique olati cravate okangini ni ba français okolela na Congo mais na français na mono. Abonnez-vous sur la chaîne Herma TV. Herma TV, la chaîne idéale. Voilà, bienvenue dans cette émission Vérité, Vérité avec Gaëlan Tseka, les rois des shows, les rois d'ambiance. Je sais que vous êtes là partout dans le monde en train de capter votre chaîne Herma TV. Herma TV, donc chaîne Amina Itoko et Sabino News. Et ça, la biso vraiment bien makasi. On a profité d'abonner na biso nyon soit Herma. Bon, continuer à s'abonner massivement et pourquoi pas na studio NNK Sonore TV. Bon, continuer à s'abonner à la chaîne Abisso et au ça Abisso vraiment très bien makasi. On a souhaité mes condoléances à la famille Nyonso au Bakoufeli et na souhaité mes condoléances à la famille Père Pasteur John Babungse moko na bango mes condoléances na bana tout yanga fani monga fula selemba ou babungisi ndeko mbala ndeko mbala samba Babungsa qui est donc ça fait mal comme on a gêne à Tiki Bisokabwe et ça vraiment passe mes condoléances na batu tout bazan Angola et donc Nzambe kanda pesaka yepe mutu azwaka voilà na profiter pena souhaiter bonne fête de mariage na ba nyonso ba okuelana ba balana ba balana ka et ba ko ba zu chemin mususu donc étiquette Nzambe wana pambola bino et pourquoi pas na souhaiter bon anniversaire na ba nyonso botama mokolo na lelo ba balandanga mokwa lelo yom to botama lelo na souhaito déjà joyeux anniversaire là je pense directement à toi Glodio Lungu champion bon anniversaire à toi Glodio Lungu champion babi mbotama ela mumbutukulu ya mbote babi tabane tabegole sama et comme ça la biso vraiment vrai bien Léo on a invité mon surprise na li babonné na biso ya Herma TV donc invité surprise aza pour découvrir calamité on a profité na pesa mbote belé makasi na Salima Salima mwasi ya mbinga Salima mwasi ya mbinga pour na kati ya Londres motema bato ya Chéribin motema Chéribin Angel Salima babi moi maman a 6 enfants mais toujours jeune Salima na kati ya Londres ba mbote no ebele na pesi mbote na Trésor Bazola Escobar ba mbote ebele babi moi mbala para franc congolais so moni Gaëlan Tseka tika ebo été Trésor c'est ba mbote no ebele et na bosse na pesa pe mbote na CP Yannick CP Yannick babi louange lungo tala bon koto banini et ça la bien et ça CP Yannick na SPA na IPN GD et ça va vraiment bien makasi na pesi bana tout ya IPN ya SPA bana bandeko ngaka nyonso IPN en tout cas Gaëlan Tseka vous aime énormément sans plus tarder vous allez découvrir notre invité du jour et ça biso bien na pesi mbote na yo Julien Botala tala lelo mon ami personnel tout l'andalanga ensemble invité surprise na biso lelo. Merci beaucoup à toi, Louange Lungu derrière la caméra. Balobi l'expérience compte, Louange Lungu. Nansi d'abo monier, to fongo libino déjà plateau et ça la biso bien makasi. Là je vois déjà Pasteur John. Mbote mon frère. Mes condoléances. Merci mon frère vraiment. Kitoko Dieu est bon, vraiment tout ça malam. En tout cas, abonné na biso ya Herma TV ainsi que ya studio NNK Sonore. Botunenga trop Gaëlan Tseka Pasteur John moi kala la biso lelo tozana Pasteur John à part ma tanga boni ma activité. Activité toujours ton normal. Mon frère, Dieu est bon. Ton baka Dieu est bon le bana ba sens ebelé. Batu ba comprendre pourquoi tu baka non Nzambe nde kolobiso. Nzambe kolobiso ezakini. Mon frère ko koma lelo to mesana po to zalaka. Oya kei biso ne to ebi ka kei mais yemoko
secret makamake mona o ezalaka pe kuna. OK. Yango moni chaque fois na talaka nan ko bonga te. Na talaka ko lia te na talaka l'autre na talaka non pourquoi na lamu kitongo pourquoi nzama pesa makasi pourquoi na za sa malade. Premier bar porteur viango wana. Kolata na makambo tali ko lia isasko ba démarche yanga lokwa mutu na za santé malamu na lukelanga sko o nzote senga kapona pesa viki kilo. Kito o ba na ya lukelanga. Merci. Mais anomalie moko soki za na nzoto na ngate c'est que nzama pesa nga privilège ya kozala zala. Ngande ce qu'on a cultivé makanisi ya kopesa région nzoto ko koma lobby poto ou to umela. Nakati ya monde base. OK. Merci beaucoup pasteur John. Toi na mo ba actualité be to meka obalaye. Réaction na yo koya ya roi Philippe, il y a Belgique, ba Congolais comme si ba sepeli ba moineti ba noko tan ba yebo makambo yo funga ma réaction na ba sepeli po to banda na bango to zakana bango yo kanga bien. Omoni ba Belge baza ba vrai mindele. Mundela ko saloma be po timbela ezamwa passe. OK. Mais ta Moyen-Orient ba asiatique ba penda vrité. Donc on a fait ce conseil. To lingi pe ba Belge te na sengo po to lingi bango. To bi ma boba sala biso po banyokola biso po na makameta lende indépendance. Quand des ala yuma ay ba makameta soka timbela komi ya yanki. OK. Oui, biso pe to baby sama yo kanga trebe na okende. Biso moko to baby sala biso indépendant po to wela ngo avant mais to zaka mal préparé. Donc to wela ngo avant. Oui. Non, bah, clair, le monde va où indépendance, à ça là bien pour nous libérer, c'est pour se faire c'est les caca. Mais quand tu as la carte, mais on a tâtonné. Il y a pas de côté qui va dossier ma casse pour nos indépendances, bah éliminer. Et puis ça se comprend. Non comme. Que bananda ko kole lokazo tonga linga ngweza na baguna endenga yebelili. Soka za timu tumsa zela ngo place, ata ya ngara tonga ngo na 100. Engeza ne sengwa kitoko amisi soko tali sande tongi que azata pesa responsabilité mais otongi ngona 600 obakisi kutu 500 likole sali 600 mais ndenge otongela tango bakotala babaka te ngeza kana gwa malonga te koleka ndem tanga chela ngwesa na motema moko. OK. Nabite so se comprendre. Yango moni kolo idée tika kasi sa idée tisuka. OK. Zalaka nde sima idée o apuya ka ndenge atindelo sala na mona mutu aya pesika ka plan. Mais batu ba osala ezoke na ndenge makanisa mutoneza donc ko sango na sengo makanisi na yeta zo sala po batindi ya sala mais sengo mutu apesi plan feza na guna ibongo simba tant ba ko betela mutu apesa ki plan maboko ba ko pe bazi honneur po to sala na tsa so comme mon frère vi na zo peso ba périmètre de ba périmètre na lobaka ezaya ndoto babate to palper likamuto zo sala po génération na yo nanga yango roi de Belge na sepe na ndenga yaki mususu na pa na compagnie ya kozongisa lino Lumumba. Soki yango to boité mais koya na epé sipega ke ba relation kala ela mukapoto tel biso mona ba indien na ba asiatique ba même na gauche trop ba nyokoli ba Congo lokali on dirait tipo. OK. Donc tozo kemba na Congo Égypte kuté saki bien aussi Égypte saki ba becho fimbo ça musa makasi na suka mbimbi po tansi kete na tondi na ko sauter mais tozo fimbo te tozo fimbo te mais toza na difficulté makasi na makanisi ko leka guerre Ukraine kutu banda ko zo ko mais biso kutu twande to sufi ko leka bango. Ce qui est ko lia bien na Congo to futa maka bien bitumbe ye to le matin to kimi pona bitumba mais bon on a malam. Mais tous les Ukrainiens ti bana étrangers balobaka nini magatu na fait na France na Belgique mais Ukraine peut-être ka malam to kimi ka pona bitumba mais awa siko tozo kima Congo bitumbe zate mais difficulté peso côté la moko na moko selo makanisi chaque mutu soka temi banda tongo tipo ka tali ezalo ko muta koti kasho kutu kasho za un avantage. Pour ce côté kasho bi erbo bambila ba ko chelo mambi mbimbi au telema na Congo bo bimidi banda balabala tipo ko sentir no tonde la wapi. Na beso makama mikie yango moni mon frère na ba no clair makanisi ya kolia soki ezana na biso kaka to kosambela nzambe ndenge nini tozana courage okine misala po yeba musala faut ça courager sko ba jeune mingi pe ba mikabi na compte ya passe ya Congo ba mikangi maboko. OK. Na loba na yo RDC ndenge zawa soko tche mutu na moité par la force au sengoté soko lingo resi na Congo bima ridicule na makanisi ba mono zoba simo bando mona mbongo. OK. Soko le même Congo na logique o lati cravate o kangini o niba français o kolela na Congo mais na français na mono soko bimi na ko ka ba biso ke oye ko ya na ndimina lukata 1 litre masa nga moto na pia kae apusinga ma 3 fois yake lobi sina samedi 1 litre 3 fois na bandiko ko puisa moto so na maîtriser fola kitoko na ba frein baba lobi na tonga na ko mopoza na ina tipo moto so na bandiko 40 ba 50 ya biso ngapa na bandiko ko bula o ko remarquer na aso zolo ba ke no nzambe fa bongisa na Congo bongo na banda musala bongo ba o bazo sisa masanga peza mabe me masanga zo sila ndenge nini
pour comprendre comme na lobaka yo zo ba opesa mabe mais kena ba barba kiti plein pesa ngi misala baninga bazola yo mona ka fo ngo zo mona frende ndenge ni mukili moko tere moko meso ko chabi te hotel meli wapi emplacement de Tsakabi so ngo chabi za na emplacement kitoko ko e baba le ne pas di ko chabi malunga lo zo bomba congolais et to so comprendre non comme va permettre terrain sala rolo ko sala bando tout entraîneur na chabia chimiti to ya coup de tête ya personne de appeler équipe que kota betamani to gani o ko chabina nani yo a to na mukili ngamo na ko sala so na moni o esimite fona kende ko kotoyo et to so comprendre so ko che a esimite zonga shiga freiner na elini neti nga bar poto so ni lumba kolia na ngeta linga na ko simbisa nga nani so na apiaka na joyo mutaba tranquille ke 40 ke no fandre leki mona ndoka bomba ke na fufu soke indele makamukani ko zaka na ngai kola sambongo mi mangambo famille nyonso saka na vieux ozo saka parce que dans réaction non des rois belges c'est biso monde photo bundela kute bango RDC ko bonga na ba étranger te ngana yo photo linga na poko ngeko makimia comment e pa na bino mo père musika ko pesa bino conseil mi makambo etali bino moko na lo ba no clair Belge ko ya, India ko ya, America ko ya, Joe Biden ko ya. Afin si penda Félix so na habité so na likamini tshaka Congo kaka. To ji ba accord to signer ba papier. Mo kama kana poko mokate. Comment nzale na Ukraine to bote pona ba céréales. Mais comment makamba nzale ko titi na ba école? Est-ce que école matelinine? Et utara Ukraine? Est-ce que masanga uti Ukraine? Comment mati? Non non polele ndeko non bana makamto seka me ba danger soko ya bibembe koti na ba morgue to soko se ba famille ba lokabiso manki ya esengwa payer pesi ba ya manka au moins un jeune garçon pia kera tika la pambo zo finge ke bolole apparaître ça la 30 chez bango non et ça volonté sengoté mbongo azoka bibamba soko me ko foot le ça 2 mois ta longo po mbongo esili ko pebe et baby na pas ça qui ne ba kende ko bolole tika za ne chez bango c'est la team ko nzamba ko fungola bongo akimba mbala moko non le bano clair parce que yo kami yibi ne ba pesa biso faut après ça va ko yiba na ko bata ma ba jira biso bon ça ba courage te ba gai courage biso to bimisi na Congo o kamoka te ba jeune ba sanga misame ba soko mati lelo c'est que baliaka wapi courage ok ba sambi biso na tous les niveaux RDC père biso rien misale les athées pona le part peut-être que n'ata ko consoler kuna to somi ba varese mbonga pas ne ba pecha mikena mona ke bisa $10 $20 pas mbaka varese Congo ti mona na koli ali ata sans franc Congo te mais asombi varese pour ne sengwa pays to longolata soni na varese stade pe ticket zaki oyebi cher to kota boy to poli tala ba déception souci pour comprendre niveau RDC somi mabiso parce que distraction et sengo poto linga mboki oza wapi kolia manka bol kana prince intimidation c'est pour nous bonsa Congo mbongo ezate pour nous so bandeko na mabato wa flat 100 fois champion mutakoti na tongo 17h comme boss bali basi 35 pour nous chaka goudron moko na balabala ba bambesika bango moko balekaka oh teto c'est l'organisation mondiale ko sunga so to zabilela la tiwa mundela zo pesa o mbonga zo kama yo leke na budget na banque mais zo des pays na yo mais zo tshambongo na banque pour be o régner congolais. Merci beaucoup. En tout cas, tu as l'ité à péter. Vous êtes tellement partout dans le monde. Vous captez, vous savez, on appelle ça Julien Botala, mon ami personnel. Balobi Fondation Tala Lelo. La personne en moté belé à l'andabiso. Tout le monde qui ndekonayo l'ité à yo l'ité à péter, l'ité à Kanda. Ba pesa yembongo pa maman Olive. Asomba lupango ya côté on a un voyage et ba refoulé aller là il m'a cassé pasteur réaction le mabete na lo barlo kwa likamba mutu nga yaka na likamba mutu te d'abord yebi na na terre pona ko tia batinyo so base solution comportement ya bato bongo pa na nga nga ko za pembe na bangoti na tambola na ba lâcheté na nga mutu azo mériter vie c'est le souhait mutu kinaye nga na nga na za lion o aliaka na zote naza zon o lion o azaka na zamba ata kima kimbango nyoko mi kangi ata puko mena makasi yamba yambango soki na vieux zo contrat na batubili lela obi ma ridicule pour kufa vent on a zepsa yo ko lingaka facilité mingi te lingaka osali musalo mérité ozulipa na vie ba o ba mi ba kolon ba vie facilité na ba famille tala bango mingi badaya na vie atokoza na netinga na koza chebiso mais pona ko liesa nga na age na komi nga mona ko mo la lipa nga ko na zaso na 8 antoko na memeli suba ba na parler ba sentir que ya za na mamoyen penza te mazaka na souci ya famille penza ba bagarre c'est ça facile parce que na Congo na zo peso conseil soko yo kinga mon frère na ba nundi melanga omoni acte sala ki wana eza mabe oza na art na ona nzoto dikola voyage poto ko mabilela po ba refouler yo siko ozolela nan et puis ko lelango pe o misambisi na TV mutumisa ko na mingi mutu akomisa afa kabela yo falika na TV moni na kote na programme tatu ya bana nanga
so na cheba na ngade bikolo comme trop bikolo na ya ye yo kande mutasambwe moi so non eza bango na bata théâtre au moins na tata ba saka ba pièce bango ba renyaka ba betaka lisolo te mais so ka ba koyi ba beli gouvernement so biso à charge so mon frère na vendre na tala biloko na regretaka yo muto yeba no zolela est-ce que ba bola tu ba na RDC ba sunga bango na nani po yeba comment yo yeba no zipar ba tu ba tio ko zo moi 100 francs muto kina yo pe ce son engagement ngongo ba za ebele ba congolais lokola yo me ba na eloko ko sala te to ba sala ka futa makate ceux qui ba zi passe ba lelaka na nani ndena beta calcul na bia mon frère ceux qui kufa ka honneur je te dis avec amour considère leadership à vite conseil na pesio babengo zoba voyu bolole il est très bozana batu momi ba ina ndok ba peso valeur soko ye moi so batu mobai nanga ye yo tala titre musalati abi ke utanga na ote mais pona yazo ka solution pour alia ka pana yo bozo futra bozo lala mobai nanga solo ye OK leki na yo jamais leki na ko de o aleki ba leki pa mwana na yo ato tinde congé pa ba ya ba bombie 6 mois mkola ko mona yo akolo ba tekelo kwa papa le sanga ngate na bengo noko e papa aye abosa ni ko le ba le sakena ba voisin ma bengi yo papa na komba papa po yondo botaki ya bike papa ye honneur na vitika la kanango je te dis avec amour lala ne toko na kitikwala tika honneur ke ya ye o pianga rezo ki ole la bilela lela partout mandisi non na boelo ko wana on a ngamo ko futi o moi si lokuta na olo bango clair pana ke pe na mona clarté na zongi na zepe kapel boko ki mana tika ba pasteur John Atkena ya tiki ba katana ko tikala na tala penda na koma kine sengo mona poto sengo ndenge zalaka na ko pe batoli muso sai bena tikala na ko beta kalki pe to meki be pampa na mo bambonga kene longe pinso ba skrukenga ona tika ngabite Kosongi a bien, manque à gagner. 9 mois, on a poté ça manque à gagner, perte, na perte. Maintenant, on a un copine, on a bien boye papa sans faire bandi kozo, kozonga. Kobonge ça cause belete, na muki ozo za soza organisation, bon mon mutu. Ozo a belé pesa organisation au kwei. Kobi ma propre na vie n'est pas que ça na bilamba cher. Ate atombola mi balé so na repasser mo na soko na lati. Nzala nange ko yeba na so na lobby, so na lati propre na lobby te botimba te kazamia. Ti kala kana kibomoto, ta la kana nzambe ko promesse ya vie ke ba la ki bo mengo na pourquoi. To le kana ba difficulté. On a mis à 1000 fois repassant du tout. On a mis vrai. Na le kana na yebi ki sasa na makolo kolikata chef de l'état. On a ba no polele. Na kota ba na lobi na kota ba chobo ya tembe. Ngaso na tembe na ba ki koto boye boye za boye pona ni. Challenge ko luka vie. Na kufanda boye soki yinde linga pia na kipa tata mwasi. Tata mwasi za pio na bumbu. Oh selembao. Tata mwasi za pio na lemba. Wana masoa lukute bandi po mbimbi. Masoa lukuta te. Na uti copie na nga na compagnie to zo biso bazwinga te yango moni ba compagnie ki sasa bozo tya ba congolais na passe yango moni soko seki congolais ilekela kanga jeune congolais moi si mobile wa komi na âge zo vivre ye moko indépendant na misala ezata zo vivre ofinge fo mutu non yo ndeza mabe mon frère ko vivre na Congo le ki kacho même moi seleke ta poto soka ya ko mi jembika auto na ba mi bangi mi seleke boliaka nini Bolia nini? Musa tebe na ko babino na olo bano makambo so ndiminga bi. Musa tatu wenye bolia nini? O même c'est balia lo mi kemge pasteur John. Siko biloko ba mi se tatu biso baliaka o eza ko biloko so to liaka ti. Ya. Ngana mela poto na mwamba basangisa. Bar poto ka kuluka kuna kule beton na libomu. Na mela ba tia sinda na modèle nyonso na bulukutu. Na kota ba malewa we ba mbimbi elala erbozo bwa ndenge na zolinga pona moins cher bacha ebele na leka ngadi bumu na tonda osokota ba malewa boye ngana kenda ko tala bandi ko pesinga 1000 fois 2000 francs ticket depuis peine na zoke tima tete na tali 2000 na bité solo matika na sali perte ko zonanga mikolo za na risque d'abord atoni singa na libu mpoko ekoki moye zate no bangela nini ko zonanga ka leso donc ipona timbela chemana bunga te sona monika échanger Anzela ndaku ya yango la boussole ti parler kota mata monument échanger wapi yango so na bungi mukena mutiko banda ku etage na moto tuna bon mon échanger boy bi côté échanger échanger la direction yo ala tano tuna po yango wana tata parler na yo bisa yo ndeko vie eza caractère ya makambozo sentir na ningo memango pepe son objectif ko yaka na ville kwa concurrence té tika vie me monde nzo mema soko tali vie na concurrence o kendo simba bisimba simba c'est la vie que merci ya yanga vie za na retard té na avance té ba kosa
wendo abongi na l'air nini wendo ke bonga na ba tirobi na coupe 90 minutes ba chebité prolongation ba chebité penalty à 5 pena ba ponaka a chete oyo comment est-ce que ouais qui ba rater kuna ba gagner et ko le wendo bo esimbi era nuni lipambole ye omoni patience sa vie leo so yonda kufa omona pena ten acting ndako pena ki na kimia mais question na l'air nini pour comprendre la vie faut être patient kolia ya pokwa elikaka ya tongo malgré to umisaka na nzala ela lisaka bien o aliaka na tongo azaka na avantage mais soka zangi ya pokwa comme le roi l'akite depuis tongo combien de batu babonga bakweya ataka na masolo ko beta tozalaka bandeko ya mia na libu na libumu biso ba toleka na ba via cascadeur ko luka bitinda ko nyokola papa otiki vite mbamba wolola makuti sema daki mo wolola mpiaka yeyo kisasa ba ebanga na ba feti ko senga batu batike na matanga mutazolela tata masipianga tikena na kende na salango mais on demande beaucoup na suka ki biba ba ko bongeza nini o chaba milioni na banki te ko bongeza o pesi yo raison ko vivre na mwaso ko zala na bandiko ba za pembe ba satite mutazala kyao nete sona lobani on est dans le périmètre na futi la kananga na kikuku so mwenda kunango ko chola mais na kumufande shinga okoti ndako nanga libonga quand même utafandaka mais ba tebe ba pasteur John apesa soka ba périmètre akosaka na mambo aloba na kosaka mais pourquoi na kobeto lisolo na kosa ona makambo za réalité oya kotosala ndia komona schéma je te dis avec sincérité na ebi ndenge bachaka mutu mal à l'aise te na kotika la côté ya mutu nini te o comprendre ngana kotika la côté ya mutu ote blocage o bakanga na lobaka ngo bien ministère nangate ngana tia ka muto azo vivre o baby so baby sa tête tant que kufite eza ba erreur mais za faute te faute ko yaso ko kufi wana sambite comme il faut faute yona nzambe juger ana mukilito eza nde erreur bato nzamba pona bazo salela bakoma ko témoigner ba utalola bakoya basambela bazaka pe na masu loko ba bomaka ba erreur makambe zonga bakoma no normal comme ba ningo ba kufite zo juger bango ke bakomi na ko condamner o condamner bango ndenge ni tactique non peso ba schéma ko banga ke église te banga nzambo apesi yo pema yo kama loba motei to so ya lobi so nga déborder beta ikara na ko sote azan nzambete ya na te original ya vie na te ka muto ko matina rompo ya sentir ka yaki na yebi nde ba chaka mutu mala lesite nge simba te tant que za toke ko simba donc on a schéma makasi linga Congo pesa mboka na yo pona lipa tala copie na yo kotala Congo to bele estomac ya na peso conseil eza ko côté na terrain bale mato seni umati et quitter seni nana omela pema c'est pas émission molobi attaquer so paraté ya mona poto attaquer mona raté so paraté ndenge na lobaki eza ba piste clé au moni eza ba code moko ya kolamusa na technologie mate ya ndenge na lobela ibalana tant na bi attaquer so paraté laxini oya koli na famille pauvre za na souci à vie azana makambo mintelo ka banu bazana bandako na okangisa $50 na somba Android souci ne soka Android azikime po baninga ba mona kota anavigaka mais pona coopérer bi ke $50 za mbongo akopo na ko baluser to tourner na challenger so na kokimi selo batinda ngate na zonyo kwa na ke kata chando na ke gambela so ba chemise na dépasser ba diminuer na simi na tambo saka na nzela na ko ba ketcha tumba na soko na simbi na somi na prix assez emata moi $50 zo baluka vraiment c'est pour ba $50 so na seli ba galette na tia na coin e ko mata so na tia ba galette mo maleo moko madesu na loso moi pour tout le malheur bandaka na loso na madesu so loso na madesu ezambolonga mauvais malheur ozo ko gresi na vie na opeso schéma bato babonga ko lula bomengo te lula ndenzela bomengo pesa ka pozo kimia na Congo to ko lula bomengo so to tuna elekela wapi yomoni bato ko tena bikota kota on conseil gratuit ko check camion na parking te pe que de voyage moulay ni sensa muke bato ba ko mata po moni camion sika est-ce que sense on ba ko mwanda ndogo yeba conseil na vie. Merci beaucoup toi na pasteur Jean en tout cas vous belé Hermeline Lemvo na Londres alinga aboy Herma TV toi na pasteur John NNK sonore balobi nganga mayele Nerva Lemvo na kati ya Canada mboka malili makasi Nerva Lemvo motema bato na peso mbote na profiter pe na pesa mbote na Beka Myriam Bekabia mwasi ya chocolat makasi na peso ba mbote belé pasteur John to bandoki na somale malema na to chité na sujet mon ngolo ba sex tape kalezaki tant to kola po mona kenda ki balakisi bulumbu ya mosali na nzambe mo soit musicien chrétien ezali pas soit pasteur mo pe mo pasteur ebani mais siko ekomi nango populaire ekomi shida mbongo toni pasteur John bon c'est ça problème ezaboy bananga bien umoni batei ya lelo na Biblia ya lelo OK
bakomi soifé le quoi ba musicien. D'accord. Bandanga bien. Ma pasteur bakomi na système yepe fois za leader. Pasteur azana posa mata titre quoi classe. Pasteur nzamba benga kaina ministère na yi. Omoni lelo ba musicien tout chrétien bakomi ba pasteur. N'importe na lobani. Ngana boya kate ba lembi oyemba ba lembi ko yemba te poko yemba déjà za koteya. Ba mo ba mi ponele li ba banda koteya. Pour pekisa te pour transmettre ka message ya Nzambe. Parce que problème eza nini? Problème eza ki batiki mission Nzamba bengela bango basala babandi ko déborder na ba sentiment ba posa na bango ndenge tindi bango basala. On a biso clair. Ni na loba. Ozotimbela teki basali mission ya Nzamba lelo l'église munene aki ko corrompre bato apesi ba $200 musu akota na cercueil musu yaka aveugle. Na ko prier bongo bofungola mission pese c'est quoi? Tapo isko asali loko yo Nzamba sala kama atindi asala te. Yazo sana ndenge ne pa bangisa bato. Azo luka koma honneur ni pour comprendre. Bazo somba lokumi ya kosomba. Po ba bangisa baninga. Keba na motei o awela ka titre mena Kongo ezande ngai faux. Na Bible moko lobaka kolom ka Bible azana no 7000 bafukameli balite. Mais na loba no clair mon frère na makama Nzambe na peso conseil moko omoninga na linga ko yeba makama Nzambe mingi te pe na linga ko comprendre Bible tina santé donc comme incrédule. Na nzela Nzambe na ya lokola moto a esika pa bato. So ba pese place alala ata lala kama be pour gagner confiance ko linga journée ngala malamu ba mone mwana malamu. Tango ko mesana ko women ba komi ko changer ne bilamba ko seka ko tindika na ko mobakela bango makolo. Moi ba benga na ezate po ba komi ko sola déjà ko saka ndeko la kande mabebo e pa me juste ozomona mingi ba komi Nzambe na boy excès ko kanga Bible côté makambe belé na ba lokuma ba dira sala na Nzambe akomi ata na baby sia ko limbisa ngapo na sana baso to sana makambe belé na Nzambe ya mine. Oh na Nzambe basakanaka te oko sala 90 bien 91 ka ko baby si ko toli felo na te sona ba no clair mabe bato kisasa ba message na Nzambe polo kumo ba na Nzambe ba kumo ko abela ba pasteur balati mapekonde ba su place Nzambe mo pasteur longue pasteur mo pasteur longue pasteur dadi so so kene ba comment chose la tie comme coucher comme ambeto na moni ba clip ba musicien ba zo laksa mbeto so le kan hôpital o tie la mbeto na sinni banzemba bakupe boule bezakana basanze te tilele yokamaka bino bosali nzembo clip olati mama na bord ya baotola mukanango ozola mukana Nzambe po yembela na condition nini otie mbeto munene po banani batala babanga balo bakala kisika ya bien baliksi wana na olo bano vérité bato ebele ba BBC nzela ya balo bagani ba BBC nzela ya il repose Nzambe valeur. N'habite ça on comprend nga très bien. Au moni vie autoza mon frère yokanga pardon. Métier zo sala. Ba finga, ba chola za positif. Ndenge bandaki yo ekindi. Métier ndeko kola ndenge so to kolaka. Métier kola lokwa mwana bébé. Afandi konguluma atamboli akei métier okuta na jamais ne sengombala moko. Okemba okolela ozo répéter moko ba na osa musala punda. Pourquoi fina ngetika liboy? Kotala te talaka objectif ali kambozala ba ambition wana ozo kotsa ba nyongo pa kolo mukili akotala tia lobité oya komi miro ma jumo kabu o ndimate ko kabola ka batu te na opeso concept ozana plateau batu so landanga ba yoka tika ko sous-estimer mutu ato moni etina te garder relation kolobele mabete koto ko kanselo ko ba ko kanselo malamu ndoka bangote o ko mona tina tendo ko fungulo piste vie mon frère batu mingi moni ba bongi famille te mutede relation na mutu mo ndo sana compagnie boya kataka matiti mena sima mukongo na ye azana bato baza ba généraux banani balinga ko aider te tanto comportement na eza mabeso ba pese mbonga lango ka mingi mais soka zio akoto na famille na bango ba kuta na yo okoza pe vie de binga bonga yo lingi fo sondage soko talibi o apparence les ofunda trena kangam o ya triko ele mbali papa couper yete ozo kisanga tani na ngoko o raté na vindenge l'église lelo ba kaboli bandimi oya ba 1000 fois ba choli ba 5000 ba pesi bango honneur or tout le monde ko bandana sans frati di ko bango tout bandimi nazo ba no clair ba homme politicien bo sala rôle ba pesi bino bo sala o koleka na TV likambo bazo futa yo po ba olobel o sala batu yo homme politicien zolo ba likambo ndiro lala ke institution na ndoto ndire na sengo na yo au moment où pays ezo compter na yo ba pesa ko mbongo ya kosala po batu bazo kimia mais yo ko yana likolo ba ke batindinga to mboka na biso bandeko na nga na za na poste na za souci na nga to bongisa Kongo ko malamu po biso toto ze sengo mais yo ko ndi bayaka obike tango na lamuki et toucher ngai donc alba likamba pe lokwa neti ndaku na yeba na soso moko zo komande oyoka et toucher ngai
yango moi na zui idée so et toucher on a côté bongo côté okune ko toucher on ani na nini na bité so comprendre mon frère na lo bano ba piste clé bayeba koloba attitude na bango batika orgueil devant population pour bango nde ba pesi bango poste bazala okota na ndenge na yo oye ko salela peuple tango boleka na TV oboyiba ka totala ka te tango bo défendre na tango boloba ba ni na osali kambo po peuple atala peuple mutatindinga awa est-ce que totindaki yo te oye na komba peuple poto peso matoi mais pona ko yiba wana tela ka famille na yo non ba no clair boza la kata na remerciement ya humilité sur botemi na TV na ba cravate na bino bolo ba ka peki ko considérer ba to bolo belela TV comment soka leki ozomona muto ayebi lingala bien so komika na plateau TV ndenge to zabu ba tune likamuka na lingala azolo ba lingala ya ko bebisa comme si ayebi yango te mais azo sala na pays o lingala loba maka mingi fa pesa ngo solution soki lingala kako ya lingala oyebi yango bien te okoza poste ya musala wana po pesa pays solution ndenge nini sans accompagner makambo na comprendre pasteur oyebi tala soyo kinga na ba no original eloko bomi Congo satate Satan kanga Congo te je te dis Congo soko tali même Nigeria Afrique du Sud ya na Satan mais baza progresser ba pelo ko ba Comore ba Djibouti ezaka na suka soko ke kuno ngozonga te poko li eza bien miliki na RDC grand pays lokola biso tozanga miliki Angolais bundi bitumba sa vimbi azana mais bazo tindela Congo miliki ezokota na banzela lufu pays à guerre est transféré pays à kimia miliki koleka pays à kimia ezanga miliki Lolo bano makama mike ko ndeko tala soko tini ba calcul oyo ndoko mona ke lo fundu ba tiaka ba nanu te ça je te dis so comprendre nga na comprendre pasteur to mo chité na biso si je n'aime pas souka nga lo ba to bona ba jeune ba ni souko sam salate comme si ba jeune ba na raison na katcho kututé Bajan bana raison. Congo comme soko kene misala. Ba ngape ba parent te ko zonga retard pasteur pesa na moi te ko zonga retard na ko sala te yo kanga bien. Ndeko place ma be ça zelo ba ma be. Place ma vérité ça le ba vérité. OK. Ko masquer te au moins que na RDC au moins na mwana ba 8 ans 10 ans. Ba papa ba kufa te ba za ba ni orphelin. Bana ba kota na nzela ko lukutaka bana ba saki na mikongo ko lukutaka ba manzanza. Oko dame damas bien na sano tiki bando bosse no kesko maboko moni pecha bendi sa na fini ke pezango na olo bano poina kisaso ba mona lutu bagumbi okoza na pièce à camion utiko somba $30 we nango kitina c'est pour que iluka clique na sima mutu ko baluka bepecha jipe sa koti na kati ya sac akia pezango na compte ma bende pas sauver na olo bano RDC siko pays à boy bana ba réclamer droit ça ba comme na âge à maturité donc moi nazana majeur ya mukepi ya ba 10 ans 9 ans à révolutionner azwa na nda couleur ya lingi po babi ke soki aya afandi tongo tipoka kolia nini mama alamba kana catégorie mbonga zo zoko kasu bango te na bana bakansi yo bana bakasi bana banoko do ba petit kuto mona petit muke wito zo mena babalo ko mona muke nzoka ndeso ka teki azui azokende ko pesa même maman akolisi bango mo 100 francs bakse Nicolas badi po bango to ba dame je te dis niveau abo bino mo mona ngwe 5 ngana ko se peteke ngana tondi muninga la lanzala non soki mutu normal amona mabena lupanga fandi baninga ba liete ya lia et ça d'abord son on dirait ridicule comme si injustice yango ya nini bongo yo mutu za mandaté on ba poste ba tiabino na tala moko na TV awa paolo be na TV ba singa ye na ba poto ba kendo tia yo yebi aboyi ko tia kangi ngo 2 ans na lupanga mona ba jipe boti matiti mais aujourd'hui mbongo poste ba pesi yo mo boy ko edelika ndeko total Congo comme fona boy na politicité na opeso ba raison ya makambo ozomona ke ko juger ba congolais te so ba likambo ko meli bango tous les jeunes monde bango ba goigoy ba lingi misala misala ba libanais so ko mitika mu Congo osali une année 2 ans mon frère okozana nzoto jeune mais na kati okoma kwa koko 80 ans lembi ko ba travailler ba muscle na ba commission faible misala makasi ngo amuke o ayaka ko benga batu po bakota atushaka $200 mais bato ba kosala lundi ti vendredi po ba mana ba 12000 francs nzoka ndina ba 12000 fois 4000 pour répéter so la semaine prochaine soko pesi on a lo bana yo ndina ba vérité soko pesi te okota te yo mona batu mso te ma report compagnie ay une semaine ba benga ka batu mso ya kota kate to de jewaneza tala congolais na niveau komi atushaka bien baninga na yeko bazo za muke o ko bango pasi azo trier sous bango alors que l'église a prié nzamba sala oye bibino bozel ko ba cercueil bimi ki toko na prière chaîne mais bomba biloko bimisa ka solo na kati et là so comprendre merci beaucoup to na suka passer à John mot de la fin to na so chi en tout cas mot de la fin de gonanga ina so ka ki vraiment RDC so ko vrai congolais
faut la Congo na 3e degré à Miss. OK. Côté la Congo na principité. Tala Congo ba nostalgie. Ozomona bana na ba quartier, bana ba 7 8 9 ans, bana ba 3 ans, ba confiance ici là pa ba maman ba bota bango. Mwana kobima na tomba na mama kende koteka, mwana tika na porte be lokola muto zo raisonner. Donc ti wa melaki na ya mapo baselaki mama na valeka. Wa tikela ki bango. Tanta tika ka 5 pe meye 4. Ba sali tu ba krata na katana wazo mwana omela mwana muke ba tepi akola tiki mabele. Ti akoma na 3 ans 4 ans, ayibili nzanza mili kitena munoko. Faut que papa na maman te akopera comme mbongo zo suka ndenga muke soka koti na oya capital ba ko libela vraiment tourna ka te ka we bimi muke pondo ebimi nazo pesa ba conseil merci dozo mona mwana soka moni muninga zo mela sikri ndenga zo tala yo ndira uti na poto avion ye on dirait zo kam na lo ba no ba vérité pour mère na pesa me ko so mbaka sikre ba ko mela sikre me ba ne kolo ba koti manka et là école diminuer na lo bano ndeko na beto ba piste original ya RDC OK o bo beta ka kara po batu ba bonga ba ndiko kipe ba KCT so beta sur la pia ka ça nini est-ce beaucoup me pena niveau yo po ibi facilité ndozo kene na bo yibaka so ko za vrai mutu pena za mutu abatu okota makam na loba tala mindele ba yibaka mo yebate ba bongisa mboka ah ba yibaka me ba bongisa ah wa moi libulu moko ya ba ko tia 5 sacs ya ciment faut sango chef de la président de la République ayoka sango que balabala mo bena coin et bukani faut 2 sacs à ciment tant on peut pas qu'on robimsa ko débloquer c'est ba bimsa mboko $500,000 ba ko $500,000 et l'équipe bureau côté musale kendo salema tantôt comme on a bidon mo ka 5 litres ya mazout oh donc ya saika ke mukia bara itanga ozonga mazout et sili donc fandi pembeni ba ose la tim ko ba pia mbongo musupo danke bouger lisusu mais so tali mbongo bimaki 500,000 kino tela mutango za directeur mbongo ba pia ki nzele baby andimele ka pembena ko sanita yebite mais na mbongo azoki ya musala ke baksa basi 5 na lo bano polele banganda to komi ya ye mufume bandi OK wana bano moningai so ngali kana tefi ali abongisa ngo cravate na veste na bani na kosa baka na komba population ti batindi bango nzo kande ba o trahir population na sama lo malamu po mbonga population so bimi bango ba yi baka OK merci beaucoup pasteur Jean Tomi pendant ce qu'on a na chité lo mona nga bosana équipe na so le pas appel actualité mais Congolais lingi équipe na mais toujours kopola pasteur John bo lingi biloko mabe mi boleka plus tendengeni bolingi biloko mabe coach wana est-ce que coach na ko mérite coacher le part ni bo sakana na un problème ya langue attends pas mal langue wana est-ce que coach wana atana équipe minime akomisa ngo champion coach wana te ba PC bana 8 ans championnat ya quartier o ba vient so ba vie bosco ba bimisa so ba championnat match ya quartier ya ko bimisa équipe ngo champion bon que PC Léopard donc toi comme ça bien et au moins il faut ça là faut kombe méritaka donc on a ko sauter et na ba tumsu ba ko na lemba. So il combat lemba d'abord un qui bandi fait quitter déjà les quartiers moka bato balingi kutanga logique ato uti côté muso côté moi déjà faut doser au moins mobulu na ndebe ko mimi libanda baninga ezongi sur frein et na ba commune ya et ça comme ça limité au senti déjà ndenge mususu gombe na ça comprendre bandal balinga na musique mais RDC en Afrique sona kilo mais lelo makamluko ba Rwanda batia pays mal à l'aise. Oh, Rwanda kokota na Kisasa pamba ta 3 fois. Rwanda na Kisasa kokota 3 fois. Mais tala RDC pays mune na lembani na Rwanda. Ti lelo mais Mobutu no ba Rwanda kanga bango gut ba Burundi ba Rwanda yo yebi. Tout autour Mobutu Mobutu donc so ba moni Mobutu ba so lenga yo moni me ba joueur akala. Bazai ba kakoko ba lobi ba mayanga so ba kitini ba Gabon ba Bidjan ba wapi bato ba jeune aéroport ko kamwa ko leka me ba Real Kongola ko minire lo lobi na yo ko leka ba Real bazo tala ba Kimbo o ba nani ba super joueur ngana na fena ngamo boye en États-Unis papa Manuel Miyuna atindelenga documentaire moko ya RDC c'est à Zaïre ba beta plus de 20 ans ce qui 20 ans de 68 à 74 ba 6 ans wana ba mapangu ba nini puis ba polate OK ba polate neto bakao 6 ans ba polate Real a sali 60 matchs sans défaite RDC betaka ba 5 ans sans défaite et ça na match amical tout copilé en Afrique RDC OK auto la nitaka ba coupe 68
On comprend 68 aussi coupe papa kalala to ko na ba nani papa pe Braza a imité ki biso pas tellement mon qui ordination ba joueur a RDC ba ma case Braza pe na 70 a zoka coupe d'Afrique et puis Braza coupe d'Afrique ni pesa une motivation RDC tant il pas na 70 biso to siliki to ko sur 74 pour nous la c'est que na bien attitude wana na méthode wana ezaka ya ba congolais et kenda wapi Neto na lobani pour qui congolais yango moni RDC a kalana le résultat différent. OK. RDC a kalisa qui a bien ouais ba Lumumba na ba 68. Et bela qui bien ba chapena be peace. Biso to ko na RDC oyo batu baleki mingi biloko bimi mukie baketi la biso mai na pan na pompe ba mingi sinde bakaboli biso. To liaka super Congo memba baksi mai yango ba pulu ebele Congolo mona Congolo kama poata. Zomona Congolais taïba na kate même loka beka kolela mwana 2 mois donc ikondima te mwana leli pa 200 francs mais azosumba depo machine kozumba baby ozomona ba perturbation oye baby na ba climat ekoti tina ndako ba climatique ya bana komi raison donc mwana leli pa 200 asumbi depo machine baby comment bosser le bouton na kate va pepa wc. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci de l'invitation. Merci, Michael, vous avez prouvé quand même recevoir l'invitation. Maman Herméline Alinga, oui, c'est un beau thé. Herméline Lem. Herméline, vraiment qui toque ma casse. Elle a une simabilité. Louange Lungu. Louange Lungu, batika yo. Et puis, na mona qui pembe, tout ça. Gilet Botalata. Gilet Botalata. Mon ami personnel. Mais là. Donc moi na lemba salongo de konanga Yelon Tseka sans oublier Eric Manzaka yangande ko na Belgique Pape Manuel Miyuna na Oyo na Columbus sans oublier Marco Loko mobala blessing na Irlande merci batika yo na pespe mbote na yemoko Blandine bambote blé na France sans oublier William Anono donc papa na 14 gosses batika yo vraiment on est ensemble numéro na boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort na batutu bazala kiawa donc yo yebi tout là peut être challenge merci challenge je vais continuer en tout cas ngana ko tu alléluia te o yebi de alléluia o te onde oza nzambe la ngwa alléluia kilo to zala déjà nzambe to ana mukilo leo ele bakanga mutema persévérer tina suko mona résultat ko zala précéder pineto boki na bis mezari na ote zela ba bamba bongo bokende merci beaucoup, c'était Pasteur John. En tout cas, ça va bien. Salut, abonné à Herma TV, plaisir. Et pourquoi pas abonner à Studio NNK Sonore. Merci à Salima. Salima, Babi, Salima, moi si à Mbinga Makasi à Londres, Motema Bato ya Chéribin, les grands chanteurs. Babi, à Londres, Kuna Bambote Belé, Babi, Kanga, Souké, ça va bien. Bon anniversaire à toi, Torline, depuis Londres. Bon anniversaire à Champion, Glodio. Napesi Mbote Makasi, na Maranatha Lungu, la fille en taille. Maranatha Lungu la fille en taille Bambote Belé Mbote na Kensi Lungu Gracela Bambote Belé famille Tseka famille Lungu en tout cas Galant Tseka vous aime énormément. Je pense à toi Julien Botalata mon ami à la TKM donc et ça ira bien Julien Botalata la Tala Lelo Fondation donc ça ira vraiment plaisir. Merci à toi Louange Lungu qui était derrière la caméra et merci à maman Herméline Lem vous balobi maman Boboto soyi Londres ça c'est que Herméline Lem vous azali. Merci à toi NNK Sonore Nerve à Lenvo Balobi Fondation NNK Sonore Kalaming te beau s'abonner massivement à Herma TV et non Wankana Zirik Babi à partager à Makasi Wankana na peso bambote belé en tout cas na lingabino Makasi baboye na biso na peso bambote belé et d'ici là portez-vous bien. Quant à moi les rois des shows les rois d'ambiance Galant Tseka je vous dis au revoir. Abonnez-vous sur la chaîne Herma TV. Herma TV, la chaîne idéale.